Oui, messagers, soyez les bienvenus dans notre cadre. Nous voulons encore bénir le peuple de Dieu à travers le message que vous nous avez apporté. Et je crois que nous allons parler en lingala. Voilà, topesimote na messager toyambio lisusu mukona lelo yasika nini oyo omemeli biso mukona lelo messager. Merci beaucoup Pasteur Daplo na ba frère bazo na biso na bandako bandeko na biso baya na biso baleki na biso bageni na kata Seigneur tokoki ko vanda nyete tant que bazo nyoko ma satana ko nyoko la batuté to baki semaine dernière to baki fola ta kanda et santu colère sainte messager longa munguna na yo amen. Alors toye koyeba ki soki ozana eloko moko ya ennemi kati na yo la kisi ozopesa ye accès ya akota na kati ya bongo na yo ya solo. Alors tout simplement il faut koyeba kokoma na niveau ya ko humilier ennemi alors ko humilier ennemi tout simplement ezali koyekola ko banga nzambe tango kungu kima ba mabe ennemi aza kokuta makambo na kati na yo te aza humilier moyen akonza wezate mais lelo oyo toye na oyo eza ya mutuya mais ya avant to kota na makambo o tuza koloba parce que makambo toye na weza kwanga na makambo te monde ténèbre ko sepela te souci na biso ezali ke mutu na mutu ngai ndeko yo mutu moko abima na famille ya basanto azate parce que biso nyoso tuza ba descendant ya Abraham oyo aza représenter père de la foi aba benga ye père de la foi ami de Dieu. J'espère bien que non awuti na famille ni wana tokoyaka sima tokolakisaka bato mais mosantu soki ezalaki basantu bazalaki na mabele nde masi ya Yoshua pe ayate soki ayaki na mabele oyo na mission ezalaki nango tout simplement parce que tozava yanto na masomo mokili ezalaki ya kobeba na mawa na bolingo ya Nzambe atindi ye po akangola biso mais touti na bafamille yango na kosenga na yo Pasteur Daplo okota na kati na bondeli kotika message oyo na maboko na tata pote Nzambe adélé lolemo na biso toloba ngai na yo to se effacer Saint-Esprit apparaître ngana auto diminuer Saint-Esprit agrandir na message oyo ndeko ozolanda biso tika tobondela tokumisa Nzambe totika nyonso na maboko na Nzambe tokangi miso na biso mokonzi Yesu nkolo na bomoi kolo na bakolo mokonzi na bakonzi tozongisi matonde pai na yo okwa ya lelo tongo ya lelo midi ya lelo lisusu na présence na yo oyo tolingi toloba na moma oyo epesa yo lokumu tosengi lisungi ya molimo mosantu akamba biso simba lolemo ya moko na moko pakola monoko ya moko na moko bisika tozalia wa Nzamba lola kende pe kofungola matoi pe motema moko na moko azolanda biso po ete apambwama na nzela ya maloba tokoloba awa pesa mayele santu Nzambe oyo apesaka kanda esantu pesa pe mayele esantu po ete biso oyo tokoloba na baoyo bakoyoka banso topambwama na nzela ya liloba na yo nazongi epai na yo message. Amen. Amen. Badeko ba bien aimé bazolanda biso na bandako na biso na bandako na bino bolimbisa unokebeti baku lelo toye na yo ya kafumba parce que biso bana na Nzambe tozali na ba habitude ya kolela mikolo nyonso tolobaki dernièrement maya miso na ngai na yo ifre tanga pona kolela masomo na biso parce elela banzala na biso teme te nzala to ko kuta mo ekoleka nango donc maya miso na biso etanga pona bitumba tozana ngote kasi pona masumu na biso. Oui maya miso ya ngai na yo eko ko tangaka ebeleka te paso mutakufi ndeko kolela mafinga o batu bakofinga yo te kolela kochola o batu baza kochola yo te kolela pempia ka oza na ngote kasi lela masumu na yo. Tout à fait parce que tolobaki dernièrement message Pierre sima ya kowanga na masia mbala misatu tango soso aleli ayebaki na kotangisa maya biso Petelo alelaki nini? Alelaki parce que awanganaki masia. Ok. Aleli masumu na ye.
ingratitude na yo yango toza koloba siko awa maya miso ya ngai na bandeko esengeli etanga mpona masumu na biso et non pas pour Nanzala. et non mpona nzala ou libala ekufi Et non pas pour Namabale. o nazobota te Ah, messager. ou nazobala te ou nazozwa mokanda te ou balongolanga na mosala Tole la nyonso wana te. tokolela nyonso wana te soki mpe oleli banda ntongo ti pokwa okozwango te Mais ceux qui te leli masumu na biso, soki toleli masumu na biso lole kolimbisa biso. lole kolembisa biso baangelo bakomatana likolo bakosala fete kembo Likolo ekofungwa. likolo ekofungwama Mbula mapambo le mbula ya mapambole ekozala déborde na bomoi na biso messager. 4:16 à cause de la vérité de l'ennemi évangile en marche tolobaki évangile en marche tokodécortiquer oyo ezali bamessage codé lelo tokotalisa na mokanda ya Ézéchiel chapitre 16 Oui. premier verset ti na 5 mais bazolobela Tokotanga. ese pasa Ézéchiel chapitre 16, Ouais. du premier jusqu'au 5 5e verset. Ndeko landanga malamu tokotanga na munoko ya lopoto ndeko akoki pe kolimbola biso na munoko ya lingala. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces termes. liloba na nzambe eyebi na kotindama na ngai mpona koloba na boye Fils de l'homme, mwana na moto fais connaître à Jérusalem ses abominations. yeba na koyebisa Jérusalem Matthieu Thomas maye na ye ya soloka Dis, ainsi a dit le Seigneur, oyo elobi nzambe na lola l'Éternel, mokonzi nzambe à Jérusalem, yo Jérusalem oza koyoka ngai par ton origine uta libota uta musisa uta na libota na yo et ta naissance, bipai obotamaki tu es du pays de Canaan. ozali moko ya kana outi na libota ya bato na soloka pote libota moko ya mokili oyo ekobaki na outi na liboka bosantu eza te. Ton père était un Amoréen. Papa na yo mama na yo azalaki kanaye ou mukongo mungala muswahili muluba. Ta mère est une Étienne. Mama na yo peut-être azalaki muswahili azalaki mupende mais bato na soloka. À ta naissance, Na mbotama na yo au jour où tu naquis, oyo yo bimaki ton nombril ne fut point coupé. mutolu na yo bakataka yango te. Tu ne fus point lavé dans l'eau pour être nettoyé. Bayebaki na kosukola yo te na mai ya peto pote yo okoma peto. Tu ne fus pas purifié avec du sel, Bayebaki na kopetola yo te na mungwa. ni enveloppé de l'ange. Ni batanga yo babande dra ya pembe oyo tangu mwana botama. Aucun n'ait pitié de toi Lisu ya mutu moko te ayebaki na koyokela yo mawa. pour te faire aucune de ces choses par compassion pour toi. Pote bayeba na kosala makambo oyo ekoyeba na kopesa ta esengo kati na motema na yo. Mais tu fus jeté sur la surface d'un champ Bayebaki na kosundola yo kobwaka yo na nzela ya bilanga. par mépris pour ta vie Pote bobo ina yo esundolami au jour de ta naissance. mokolo ya mbotama na yo. Ah, messager, lisolo ezani. Lisolo ezali boye. Tokoki kolia, tokoki komela, tokoki kosepela, qui trompe qui. Nani azokosa nani? Tokoki kozala hypocrite entre biso moko te. Mais omiyebi yo moko. Omiyebi yo moko libota oyo yo outi. Ata oza na poto. Ata oza na poto. Ata oza na Canada. Ata ozali kolia. Ata olati bilamba ya Ata olati bilamba ya cher. ata osimbi telefone ya Ata cher. osimbi telefone ya cher ndoza koloba. Mais miyeba. Omiyebi kati na yoke, ça ne va pas. Téléphone ya cher, bilamba ya cher, tout simplement zali sambla liboso ya bato bazo Na tala. butu bandoto mabe. Na butu bandoto ya mabe, na butu zali kolela pourquoi ngai? Messager. Pourquoi ngai naza ko avancer te? Pourquoi ngai naza ko mona clarité? Musala na kandaka te, nyoso tout soki na kangi baboto la kangi. Kufanga. Soka la mona zoka kaka ba licence kangai. Kati na yo oprodisaka o babengi instrument ya destruction kati na yo. Kati na yo oprodisaka o babengi rejet ovandaka na bato te obandaka malamu na bato soka nango kabwanaka mais nini ezo sala po kabwanaka Soko kuti bato basanga na place moko boye
yo ye soki yo ye bato bapanzani messager ça na bato nsu même ti na ba église hein so ba église en tout cas muke tant muke église epanzani pour la présence na église epanzani parce que azana semence depuis date d'origine auti kotalisa depuis mutopo oyo bima ya papa mama na yo okola bakata ki mutopo te bakati bato balobaka toza na bitidi mutolu na ngai boyebi mpa bakunda te me bazosala nga na yo rappel eza question ya mutolu bakundaki na mama yemu te o bakataki yango na hôpital ya Kisangani te ya mbandaka te question ezali ke fait connaître à Israël ses abominations ses origines elingi koloba alliance ekufaka te mutu akufaka baza kotalisa nga na yo obimi touti na famille nini bakoko oyo baboti ya yo na ngai basi bakufa makambo nini basalaka elingi koloba avant nga na yo tobotama bapratique ezalaki déjà basalaki alliance déjà yo ye na libumu ya mama baalliance eza kosalema mokolo obotami baalliance mpe eza kosalema mais sikoyo alliance nyonso to wana eza base na makila makila ya koko na ngai ekoti kati na ngai makila ya koko na ngai ekoti kati ya papa na ngai papa oyo aboti ngai na héritier makambo na ye na nzela ya makila eza na eloko mosusu te oyo ngai na kokopie papa na ngai ou mama na ngai sa makila. Mais messager yoka Bible elobi quelque part l'âme qui pêche c'est celle qui mourra. Oui. Sikoyo lelo bakoko basumuka bakoko basala mabe ngai na ya konyoka masusu pona nini messager. Oui, l'âme qui pêche c'est l'âme qui mourra. Je suis d'accord avec toi. Est-ce que mutu oyo auti na lignée waza kolobela fait connaître à Israël ses abominations ayebi que koko na nga zalaka nguza zalaka na ye chef coutumier ou papa botinga zalaki chef coutumier asai na kanza bete azali na azosai la trône ya famille alors papa na botinga a hérité makila ya chef coutumier ya koko na ngai papa botinga nazo ko hérité makila ya papa tangu ngai mwana oyo na botami na makila ya chef coutumier ngai mutu na kokata ba lien wana ngai mutu na koboya makila wana na koyamba Yesu Masia lokola mokonzi mobikisi oyo balobi à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui ont crié par son nom, il a donné l'ordre de devenir enfant de Dieu. Est-ce que mutu ou tina famille ba chef coutumier ayambi Yesu te ayambi te akati balie te aboyi makila wana te. Ok, balobi makila na Yesu Masia ni mutu ko sukola yo ko somba yo bongo te bongo tangu yo osali ba démarche wana te elakisi oza toujours attaché na lien ya makila ya papa ya bakoko na yo bukoko ezoganga bukoko na yo ezoganga ba lien ya makila ya papa na yo ezolanda yo. Alors ce qui est grave ezali ce qui na uti na famille oyo famille ya basena mukili ezate famille nyonso tout ba Joseph babimaka ba Moïse babimaka mais famille nyonso tout batakopola bazali tout simplement eza esprit mibale ezobundisa oyo akomi koluka vérité ya kati ya famille tango akomi koluka vérité ya kati ya famille nana kobundisa yo kaka ba oyo bobotami na bango mais boza même esprit te bango basalelaka trône ya famille inconsciemment eza pe bo bazali conscient ou consciente bango esprit na bango mutu akobundisa yo parce que yo zobima yo komi ko se révolter yo ozobima na boloko olingi boloko te olingi esclave ya famille te olingi ozala libre olingi ozala détaché olingi ozala assujetti te. Messager na kotuna mutuna moko likambo oyo babengaka nkodia oyo bapesaka motu moko na libota po ete abanda kosalisa bamisusu nkodia ezotinda bato na poto nkodia soki moto akufi bakundi nkodia soki malade eza na famille akobimisa mbongo po batraite motu wana messager mabe nini soki balobi tobatela nkodia libota na biso. Merci. Moto akolia na moto kina ye na ebande la jeunesse balobi que non l'homme va cultiver pour nourrir sa femme mais na tout ni yosko kodia emelaka makila kodia evandi na makila kodia ezali hôtel mais hôtel ya bénédiction non hôtel satanique diabolique kodia ezotangisa neve ezotangisa bana otangi na yo zwa musala totala yo otangi na yo bala totala yo otangi na yo boto totala yo ezozinda bato na poto okei etindi yo na poto toboyi te mais ebloqué finance ebloqué mabota parce que
mbongo oyo etindaki na poto ya kodia ezalaki mutoki na yo te ni mutoki ya noko te ya tata na yo te oyo babengi balobi fait connaître à Israël ses abominations. Depuis l'origine ya bakoko na ngai nde kodia ezalaki papa ya boti ngai a héritier kodia wana enta kodia ya papa na biso ebokoli biso ezolesa biso etangisi biso etindi biso na mikila poto mais ngai na bali kofuta le pot cassé ya kodia papa na biso kobota te kobala te misala maloba te nalelaka na tuna baoron carrément ezalaki étoile chance bénédiction nde esalelaki kodia sans le savoir yo ozalaki exploité kodia esalaka na makila ngai te makomi etalisi elobi bien dit ainsi dit le Seigneur l'Éternel à Jérusalem par ton origine et ta naissance et tu es du pays de Cana. Cana awa ezali mboka ya basantu te. Cana ils ont représenté Masumu, Kodia, Kibondoki, Lokuta, Moyibi, Kibondumba, Bonganga, Kingunza, Kitamfumu, Kimandona, Kimbikudi, Kizembola. Tout ce qui est mauvais, mal, est présenté comme Cana. Alors, yo siko Jérusalem ezangai, ezayo, ezali frère oyo azakobituna pourquoi moi ma vie ne change pas. Batalisi frère na sœur, bandana nous considérer nos familles na yo parce que outi na lignée nini ya makila nini oyo ezana yo. Soki yo ya Yesu Masia entièreté au continent makolo mibalete yo zana lokolo ndambo lokolo musu libanda tout simplement hôtel va ko réclamer na nzela ya makila. En tout cas na koki kopesa messager raison na esika oyo nga naza musala nzambe na kopesa témoignage nanga. Amen. Nazo pesa témoignage parce que papa abotanga même bato ba kolandanga il fit fils ya un chef coutumier. Tata na ya zaki mokonzi penza ya mboka. Mais tata nanga bakimisa ki ake kotanga libanda asali vina ye libanda. Ngai toyeba te mais mukolo kufaki ba insister faut bakende ko kunda ye na mboka. Bakenda bakunda ye na mboka. Papa naza pasteur. Mukolo musuna kuta na prophète moko atalinga na nzela. Oui banité. Api oza musala nzambe. Mais nous avons une réclamation moko derrière yo. Quelle réclamation nous avons un pouvoir coutumier. Ils ont réclamé yo comme si bazo benga yo okende ko régner, okende ko konza, sika moko na village. Parce que batika yango. Messager est tombé juste une période ango na tiki musala nanga ya diama. Nazo ngana banda kusala musala bilanga mais na lingi na kinosala ona mboka. Na mboka. Na pi molimo tindaka na mboka. Bakele ko sankenga. Ngana za musala nzambe molimo ezotinanga na mboka na kende sala bilanga so na vandi kaka nazokumisa kai pa mwasi na bia ngalo kona na sala agronomie mama biso bilanga ko bikisa biso to koma ba millionnaire foto kende ka mboka mwasi bisange papa yo botama na mboka mondele na tuna ka yo mboka ngo koma o koma mais oye komeninga mikolo nyonso masolo ya zoka yesu wale zo benda yo réclamer na kutana musala nzambe wana na nzela aïpsi na makambo wana na bino Dieu se parlait na ina beteli madame solo madame alobi papa ezaki envoûtement donc par réclamation penza ezalaka parce que ils ont réclamé yo il faut ozwa trône o gérer trône yango ndeko sosola vie na yo voilà yo tozolanda biso alors tout simplement oza mama ya ba révélation tokoki ko banda ko lelater soki to sali l'examen de conscience te ba recherche te na ba famille to uta. Je viens de quelle famille? Quelle origine? Quelle origine? Est-ce que na yo kaka li solaire koko nanga koko paternel maternel ni na salaka? Écoute-moi, permettez-moi de vous dire 80% ya bana nzambe to voni na kati hypocrisie. Alors du coup pasi yango yo metozo bongola ngo esengo na miso abatozo seka songi yo moko na songo zo lela bilelo mbetu nyonso polidre poli mawa ola mukaka no bandoto ya bambwa bala no mabe banyao bala no mabe bangulu bala no mabe ke nyonso wana ezali caractère ya société ozo na bambwa na bangulu alors tango ngai naza veti na yo yakate. Oh, prophète appelle ça au conseil à lobby par la foi. Somba mbeto monene tia ba kuse mibale. Oui. Foi et il fait ça. C'est normal.
sans la foi tu causes la mamie en Zambé. Nzambe a justifié dans la foi. Ce qu'il faut exactement ça sert donc na betoka ko Nzambe. A sert à rien parce que quand tu n'as na yo kondima ezate nzamba ko nous samate. Foi ezali OK. Mais malgré bitumba ezali mais soki kondima ezali neti mama oyo ozoloba ayaki na mbongo ya nkodi na mboko libala emona na bati akei prophète ayebise ke mama somba mbetu ya munene ya double somba ba oreiller mibale donc abaluka kaka na kati ya mbetu ya munene oreiller ya munene mibale mobali ayaka te sikoyo kondima esombisi mbetu mais motema bongoli te kondima na yo ezelo ko mususu mais motema obongolite ezelo ko mususu messager alors famille outi ezelo ko mususu alors ezana ba oyo à part ba lignée ya makila ya famille pas de outi ou papa ya botio soit le exemple papa donc lui papa pauvre père azalaki moi na chef coutumier ya kimi na ye mais réclamation sociale maka toujours la lignée ya makila heureusement yo oyambi yesu oyo balobi à tous ceux qui l'ont réussi kondima oyambi yesu ndenge nini toyambi yesu na munoko ou na mutema poto koma bana na Nzambe condition ezali ou sinon na telemi na ngana comme mwana na Nzambe parce que bana na Nzambe bazali biso tous bazali ba créature ya Nzambe mais nous tous ne sommes pas des enfants de Dieu. Amen. Il y a une condition à suivre pour devenir enfant de Dieu. À tous ceux qui l'ont reçu sikoyo oyambi yesu ndenge nini oyambi yesu kaka pona bamona ko mikroso na itoka mais na mutema na yesu azate oyambi yesu ndenge nini bambuma ya yesu ezomona na te le fruit qui présente Christ en toi à moi on le voit pas messager makamolobi eza mutu ya mingi toyoka masolo awa mususu avant ya poto bakotisaki na makolo ya makolo noko misusu avant tuwana bominaso kana babwakelaki mwa soyi na nyoso wana ezali kana misusu avant aya poto alalaki na se ya mbetu ya noko ya tata mwasi ya koko mibutu misatu sima era leki na njili ti aya na poto koto banda aya na poto koto so kuta na ye oregrete. Merci parce que akena nzela mokuse makomé lobi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit sans chagrin mais le diable ne donne rien pour rien. OK. Diable a perçu na gauche, yeba na droite akangelo boto. Ata maman nanga koko nanga l'exercice na sama kolo. Yango balaki balobi fait connaître Israël ses origines. Il vient du pays du Canaan. Canaan misala ya koko nanga o l'exercice na sama kolo. Na ye poto premier te yanda moninga te. Na teka kapimbo na misala ya koko nanga bakanga ngate. Mais pimbo amoyo litwinga. Et bali ko changa baboloko na komi vifuti kao bana baby c'est normal le diable ne donne rien pour rien il faut pas récupérer ya bango parce que ça mutoki na yote mutako vivre na mutoki na ye tango yozo vivre na mutoki ya kadia pemba ya nguza ako récupérer parce que akotika yote yango zo mona ba omi ba uti na ba famille ya kodia na okaki moko bibi les famille na biso ya kodia c'est la sorcellerie kodia zo vona na makila makile zali santé ya bato étoile ya bato chance ya bato la plupart bato mingi bazo gérer bakodia basungaka banakasi na bango banégligeaka bano bango mingi baboti 80% basungaka banakasi parce que na kati eloko moko omoni magicien mutu akoti na loge na kokosimba kokonganga na kati ya ndako na ngai na bokolaka bana na ngai na bana ndeko na ngai nakotaba sengai na komi na période ya sacrifice na kosacrifier na lava bana na ngana kata ndako ngai bana girlfriend na ndako ngai bana ya tante na kata ndako ngana koti ko bonga masikoyo ko Jésus senga makila nani na ko sacrifier avant na yebite ngana na yebi ba secret wana te soki te na lobi boyi na kata ndako na ngai na za na bana na soki ko sacrifier na bana bato. Merci olobengo bien si je vais sacrifier pour gagner na ko sacrifier tout d'abord bana ya grand frère na ngai bana ya tante na ngai na kobomba na bana na ngai sima ya mikolo comme le diable ne donne rien pour rien je serai réclamé misuni ya kati
elingi koloba ba o nyonso tu banoko na bango banakasi nyonso banakasi bola na ngai banakasi nyonso tu o bayaki poto na mbongo ya banoko na bango parce que kodia etinda yo na poto mwanakasi nyonso tu o batalisaki yo na mbongo ya kodia noko na yo parce que la plupart des enfants qui viennent dans les familles aussi de kodia ba neve ko babetaka tolo noko na ngai bozana sous la malédiction totale de génération en génération azwa bino santé azwa bino mayele azwa bino étoile yango vonaki na kodia vina bino fukoluka yoshua à 100% makolo mibale kota na kati mais ça dit na mususu azo réclamer lobi mbongo aneza mbongo famille to boita za tata na biso mais biso paza noko na biso merci nabi banankasi baza na biso nyoso sila na gisa c'est ya poto c'est des choses anormales mwanakasi za na papa na ye na mama na ye papa na ye mutayoka ki bilengi na ye noko te mutayoka ki bilenge pa ya grande sœur na ye ou petit sœur na ye les choses anormales comment kotika bano la bino mitoko na ngai makila na ngai na s'occuper de banankasi là je viens pas pour dire que non il ne faut pas aider vos cousins vos nièces vos neveux non c'est pas ça bon changer évangélité na ye kotalisa les choses que ezali valables que tout d'abord poti ya misu na ngai ezali mwasi bana na ngai avant de s'occuper na neve na nièce soki sikoyo ba neve ba nièce na moni oyo azali étoile montante na mutu oyo na Mozambe na kotinde kelasi na kopesa ye héritage ya kobanga Nzambe na kokomisa ye mutu kelasi kolakisene baloba mbisi sikoyo nozongi soki ngai noko nazo salela kodia oyo babengi mwanakasi azolela na poto parce qu'il y a na poto asali 20 ans 30 ans 15 ans mukanda azozwa kaka te akozwa mwasi oyo on a bongi te mais azo réclamer noko atinda ba misusu pe voilà ata sikoyo noko azosepela na ye bozali bampese na zana basoso ah ouais bokota na mulangi na ye bokota na kata mulangi na ye soki bokolela bango na monde wana il faut lela pour pouvoir na ye et se manifester soki okolela te eza mutu so bimende ndenge nini grand frère nanga sungaka ngate ou eta enuka sungaka te bon wana eza mbongo wa famille kumisa Nzambe parce que Nzambe aza ko épargner yo na égoïsme na yo parce que soki ozolia mbongo na ye mbongo eza basé na makila mbala moko vi na yo nde mutu ezosala échange pantalon elamba chemise okopesa yo ça c'est rien par rapport à ça kobenda yo elakisi yo oza lokola entonnoir oyo batie na kati ya molangi ya vide oyo bazwi mafuta etoni na molangi bazobalula na molangi ya vide yo oza lokola molongosi oyo ezopermettre ya kobalula mafuta etoni na molangi mosusu bazobenda nyonso ya yo ya solo fait connaître Israël ses abominations ses origines il vient du pays du Cana libota nini outi famille ni obima lié ya makila muteza ko réclamer yo canal ka ba ko to les anjela makila soki to sosoli messager ezake mutu avant olela yeba nanu lipa yoti c'est normal yeba origine na yo c'est normal yeba makila libota na yo tout à fait yeba tradition libota na yo voilà. Yeba coutume ya libota na voilà. yo yeba totem ya libota na yo voilà. Yeba hotel nini ko eza bati na libota na yo sikoyo messager soki ayebi yango ye wana koma déjà ko ke l'église akosala nini po ete akoka kolonga etumba wana tango yo okite kolobela bato ya makambo ozopesa bango solution tu peux pas sa solution amen nous proposons oui. Et nous donner la solution voilà alors du coup sikoyo premier pas ezali na mutu oyo abali koloba pourquoi ma vie c'est le début il y a délivrance amen quand mutu azali koloba pourquoi ma vie c'est le début donc apprendre conscience akomi kozala conscient lumière est liée à comment comprendre lumière comme koyela ye akomi kotala moko na moko amen soki maman papa ne bazana bombo ya ko tu ne pas grand père a dit nini bon maman ate papa ogene soki moko atala ba grand mère azalaki nini papa soki bakufa koyoka lisolo pa ya tante koyoka lisolo grand père azalaki boyaki nganga nyongo to betali lisolo wa kaka mfwe bakeno na grand père oyo akufa na mona yete ngai na grand père toza na ye lignée na nzela bali ya makila parce que grand père mutaboti papa na nga o mama na ngai makila nde mutu esangisi nga na grand père. Alors posez-nous question, soki mutaza malade à quel pas munganga asengaka ne makila messager évangile à marche. Donc mutu oyo ayebike lelo à comprendre que nzela nazokende vi nazanango
eza clarté nazomona clarté oza déjà na position ya malamu lokola oza déjà na position ya malamu okoluka maintenant lobiko na yo sikoyo nde atelemi ntango akotelema le seul l'unique celui qui délivre Yoshua koluka banguza po ayeba euti wapi to soki sikoyo ayoki biyoka bimemamema bango tokende batampadi balobi tokende pa bamama binkudi bamama zebola batamfumu bamandona banguza bakomiteka lisusu nalobi bien entre bango baza na solidarité ya kosakana te batunaka te batunaka te asali nini bango batunaka te tala boyoka bien messager bazanga États-Unis na IRSS bakoki kobunda mais bandoki bango na bango babundaka te basalaka sambla ya kobunda na moi po bolekisela bango miso mais na butu baza bato moko eza po babenda yo na file na compensation tout à fait pesa biso yo peso wana ozomona bazo manifester ngo na moi ozosa baosolisana te ezali baréclamation ou donner devoir oyo ya kosala na butu azokosala ngo azotraîner yango ozomona ke parce que kati na bango mpe bandoki bakonzi bazali o bafrapaka baninga na bango tout à fait ok voilà ta va frapper va repasser malade on les a punition pour a pesa a céder ok peut-être aliaki bana ya bato na quartier comme tour ya bana na ye azobomba bango ta va repasser malade pour a céder punition makamba olobeze belé na bien les évangiles à marche c'est le Saint-Esprit qui parle vérité bombama alors du coup sikoyo tant mutazu akomi conscient tant atelemi akoluluka nzamba bombo parce que so okepa banganga wana okoki komitika lisusu kaka ta parce que nganga apesaka mutu kaka oyo oza na yango nda pusi yango mabange ekomema pa souviens-toi apusi yango akomisi mabange biso tobongola mabanga mapa te biso tozala race du Christ biso bongola mabanga mapa te so yepa na biso yebisi biso soki oza bana nzambe ya solo bobongola mapa po bozala nzala tobongola mapa te tozelaka ta nzambe alors diko soki sikoyo ozali orienté na Saint-Esprit okokuta na nzambe ya solo nde sikoyo okomi koyekola kobanga nzambe okomi koyekola koyoka nzambe po ozwa na nzela ya nsambo okomi moto akotanga makomi po meka ekoya efungwama oyo bana kocomprendre mokilo ndenge ezali okomi motu oyo ozotala avec qui je vais marcher, avec qui je vais manger, avec qui je vais boire. Okomi moto okomi koboma ba sentiment na nzoto na yo donc okomi kela masika okomi kolongola ba discussion kati na yo okomi kolukande ko sepelisa nzambe nzambe akomi ko trouver ba fruit na ye kati na yo ndesima okomi kozo ba rema ya nzambe nde esilite tango yo kote oyepa nzambe bituma muse bandi parce que okomi na vérité olingi so za la sujetité oza la prisonnier olingi za la libre bakotelema tango hôtel ya famille kotelema okomi ko bunda bitumba ya molimo olatika les santo parce que bakotikela yo bongo te pona bango fozo ngana boloko mais yo ozonga na boloko to na biso obima kota ngana mina kokota te komi bitumba ya molimo maintenant ce qu'il faut zonga na latakanda esa olatikanda esanto mawa ezala ezui pas de négociation en échange alors parce que mais nalobi bien Goliath il faut akweya pour David akoma roi amen Hérode il faut akweya pour Joshua asala ministère na ye ennemi au moment donné il faut akweya pour koma libre ozala délivrer pour koma libre ce qui est ennemi na yo aza toujours na bongo eza pasi messager tokomi lelo na suka eza suka te toyebi ke makambo koloba eza ebele évangile à marche eye lokola lipamboli monene eza na ndeko moko kuna bisika azali mayele efungwami asutuki abandi déjà kozwa badécision abandi kocomprendre déjà akomi kosonda ye bafamille ya ndenge nini abandi kofungola miso na mato ye bafamille na botiza nini donc ndeko wana ata mosusu akobenga biso akoluka azwa conseil to orientation yango tokomi na suka lelo soki liloba suka ezali oyo message akokopesa bana nzambe liloba suka ezali eteke oyo elobami na Ézéchiel 16 origine yanga na yo foto luka yango toyeba avant tobotama alliance tokutaki yango
bakoko bakufi batiki alliance na nzela ya makila nde papa na biso aboti biso na nzela ya makila nde koko na biso abotaki bapara na biso na nzela ya makila to héritier ya bapara na biso. Alors soki bapara ba héritier ya bakoko na biso nao bango basali to yebite o basala to yebite elo bakono na bomona na biso ba bitumba ezali ebele mais yango te ko faire oppresser biso les braté tout simplement tant to bani ko yeba origine nde to telemi na losambo to telemi na kobanga nzambe de balobi awa nde to komi ko tambusa na manzela la molimo mosantu nde ko kamba biso nde to komi libre en totalité mais balobi te que no bitumba ko sila te bitumba ekozalaka kaka tango ngana yo tozala bongo kino Yesu Masiya koya mais ya mutu ezali ke aussi oyebi bipai nino kobeta masasi na yo que le salut, que la grâce et la bénédiction de Dieu Tout-Puissant et accompagner bino na banda ko na bino bai bazali kolela pinzola ya mai na miso eyeba nako kauka bai bazali bapota mitema eyeba nako kauka loboko na Nzambe emonisama na banda ko na bino lola ya mapamboli et débordé mabele etosa pote lola esili kofungwama soki Josué ayebaki na kotelemisa sanza na moi po alonga bitumba en qualité homme de Dieu na lobike lola ya mapamboli efungwama pona ba oyo bayambi biso na bandako na bango tokomi na bino balasima osambela pona biso et je salue à passa maman Kitalatala elle a choisi la bonne part que le monde j'ai pas amen. Nzamba pambola maman na biso Kitalatala. Que le Seigneur vous bénisse, nos bien-aimés. Ne manquez pas de liker la vidéo. Tout à fait. Vous abonnez. Commentaire, bien-aimés dans le Seigneur. Ne manquez pas de commenter, de s'abonner. Pour partager l'émission. Pour partager l'émission. De comment après, il fait la force. Que Dieu nous bénisse. À nous revoir à la prochaine édition. Merci.